Donc nakovanda boye te, na ya kokosa likambo ya lichette, mpo nga mo j'ai fi un kuluna te, nalingaka yango mingi. Moni bamicro na mesana koberse yango. Voilà, c'est Matika Songo, c'est Matika Songo. Matika Songo osali ba succès, succès, succès ebele. À un moment donné, fois omonana lisusu, tosali chaîne par rapport ya Matika Songo, bato nyonso bayebi so, babandi otanga bameilleur bato babanda internet, on parle de Matika Songo. Arrivé à un moment donné, olimwe, je ne sais pas mpona bachangement ya bachaîne ou bien comment oyo osa chaîne no eyepesa makambo te, et par là tu as créé un problème. Je ne sais pas si c'est toi-même qui as créé ça ou tu as voulu répondre na moto moko boye, chroniqueuse moko ya internet. Déjà, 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 te, déjà eza émission na ngai te, okoloba mpe te. Zela nano, zela nano, zela nano, mpo nalobi ke déjà ozalaka lisusu te na actualité ndenge ozalaki liboso. Question eza mal posée, parce que comment tu peux me dire que ozalaka lisusu te, ozalaki? Naza te, omoni, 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 biso toza, yo vandi, oyambi, oyambi lokwa redi ya misi, oyebisa ye ke redi osila te. Siko ozwanga redi, siko nga mpe koloba bongo te. Yoka, siko tokende na début, mpo nayebi place olingi okóma. Tosavre na biso mpenza ba 4 heures, tosala recul na ndenge apale. Toyaki, ngai, petit frère na ngai na mwasi na ye, ba tobandi osala molekela ye. Déjà tant tokomi bakota bloc na Bandal, ya Dudu Besa, mpo tozalaki mpe na ye, ya Dudu Besa ayebisi petit frère na nga: "Simba saka ya mare bien." Nosimba saka mare wana, kuluna kobutulu ezali na mbongo, ezali na iPhone, ezali na Samsung A50 na moi. Très heureuse de vous savoir très nombreux en train de suivre cette émission. Plusieurs options avec Dada International. La femme a plusieurs options. Nous sommes sur Dada International TV. Restez toujours branchés et abonnez-vous massivement. Vous ne serez jamais déçus. Merci beaucoup à Laetitia Kouya, ma copine, ma chérie, la consort. Merci à Patrick Kache en direct de Capitaine. Merci à la grande famille Angesaka en direct de Capitaine, sans oublier ma copine Carmel Missam. Je suis avec Matika Songo, c'est un confrère, c'est un ami, c'est un frère, c'est un grand frère. Il est tellement ebele, batitre ebele na vie na nga. C'est avec lui qu'on a eu le temps, qu'on aura le temps plutôt de discuter et puis de décortiquer cette émission. Naye rendre visite, c'était kaka na vent, parce que on avait déjà quelque chose à faire. Et puis aujourd'hui, il a été agressé par des kuluna oyo bazalaka na kati ya Kinshasa. Yango tolobaki, tomoni na baréseaux sociaux, on n'a pas voulu seulement que ça reste kaka bongo kotika. Et puis bafanatique ya Mati tellement baza inquiet, on a voulu venir lui rendre visite pour ici savoir qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qui est arrivé avec un autre frère. Tala kaka, toyebi te ka trophée moto esali to papa lopango to ndenge nini, to mpe kaka bajaloux. Par rapport à tout ça, tozwa temps décortiquer yango na kati ya émission na biso. Matika Songo. International Dada, bien carré. Elonga babebe ebengama esu te. Non, je suis toujours beau. Ah, ezalaka nde mpona beauté? Ouais. Mais bato mosusu baboya yango. Te, emoni, baza bajaloux, bato ya kento, bato ya ntima. Ezalaki na temps moko boye naselançaki, natikaki mwa kotala makambo ya beauté, natikaki makambo elamba, nalingaki so ata polo ya bien te. Donc nakoma dépassé na basérie ya makambo na nga mombo. Mais on se rendre compte que dans la vie, quand tu tombes, il faut tu te relèves, obima lisusu, opimbwe quoi. Na pimbwe naye ozonga nabi bon, oyo ve na nga Roger Ngando ayebisaka ngai: "Okóma elongi ya mikolo, ozalaka so elongi ya babebe te." Mbi effectivement naokola, nazokola, age mpe ezokende. Mais sikoyo mpo moni babiso babilongi oyo mpo ekola makasi mingi, eza mwa mpasi. Ngai na ozala génération génération, nazala toujours elonga babebe. Ata so naboti, nazalaka boye, ata so nazalaka boye. Oyi mpo nazala bon, nga nalokwa, nalokwa, nalokwa ndeke mwano, ça veut dire mokwese kemba, mais nzoto yaka lokwa bébé. Ok, merci, c'est Matika Songo. Ndeka nalobaki. Matika Songo, to rendre visite. Qu'est-ce qu'il y a? On a vu dans des réseaux sociaux, babeti yo, ba agressé yo, avant on s'échange. Je y avoir ba blessure aux anango par respect ya bato batalaka biso. Et puis bapublic oyo bajugeaka biso, on n'a pas voulu que azala peut-être en ensingle. Moi, je n'ai pas voulu à ça. Au juste, c'est quoi les problèmes? Rien du tout, rien, rien. Mwasi te, mbongo te, nayibi te, eloko moko te. Eza nde bayanke, bayanke bakutanaki na yanke, kutaki na yanke, mais nde bayokani te. Côté oyo perte eza, côté wana mpe perte eza, donc tous les deux côtés perte eza. Donc ezalaki lundi matin, dimanche tobimaki nde ezalaka kaka après kozwa église, kosavourer mwa trophée, bapesi yo mwa trophée, faut kosavourer na te. Non, na non, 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 moni neti makambo ya trophée, j'attends le moment opportun mpona kosala un peu conférence de presse na trophée na ngai. Tu sais, moni na biso na Congo, bagenre batrophée ezalaka vraiment, basali ya misu mibale, babengi yo ka oleki, bapesi yo, olobi, olobi, osali neti okiti nango, ma ebeti sukulu dimba mpo ezonga wana, mosu azwa lisusu. Ntango basoirée esila nde ale bakomoluka sikoyo bonene, basala, bapesa, bapesa mpo ezala archive quoi. Mon téléphone sonne, comprendre. Donc après badimanche wana, dimanche tosavoure na biso mpenza ba 4 heures, tosala recul na ndenge apale. Toyaki ngai, petit frère na ngai na mwasi na ye, ba tobandi osala molekela ye. Déjà tant tokomi bakota bloc na Bandal, ya Dudu Besa, mpo tozalaki mpe na ye, ya Dudu Besa ayebisi petit frère na nga: "Simba saka ya mare bien, nozosimba saka mare wana, kulu na kobutulu." Ezali na mbongo wana? Ezali na mbongo, ezali na iPhone, ezali na Samsung mo A50 na mwa lar mo boye na. Mbongo ya petit frère wana, toyoka bamille wana, ezali na oyo yo te? Te, nga lar eza yanga te. Bavimbisa ye kaka mpo oyo oyebani. Bana bavimbisa ye. Kanaoki déjà ke ezali na 1000 bal mo boye. Te, ezali 1000 bal. Telefone na ngai ezalaki epai ya petit frère na nga, mais saki na makambo tu eza yanga te. Nga 1000 bal nalata gondo te, oyebi, jean, et puis bokomona nga Bandal te, ville. Ah, napemisi nzoto kuna, nazobenga nga na telefone, po azobenga ngai, oza na transport, ah, yaka, yaka ville. Eloba, eloba Igue de la forêt des fois te. Donc tu te sens bien, hein, par rapport à ndenge message ezalaki lancé na baréseaux sociaux, tokanisa peut-être tokuto non. Lelo, lelo toza mardi, eza vraiment bon, epénétrer nga vraiment makasi te, ma eza chance ya Nzambe. Omoni, koloba ata nalobi ke nabundi na 18 personnes, bacubi nga mbeli, baote ngai souffle de vie te. Donc faut dire merci à l'Éternel, parce que otokutani, tokutani, tokutani na bacriminel, barite wana, ekiri na bango ya barite, ekiri wana nakuta komona, babenga yango barite, ekiri wana nakutana na ekiri wana pa tokutani. Wechi oyebi mponi ena bata wechi international, oyebi mponi naoseka ya na ngai, na nalingai vraiment naseka te. Mosu oyoka vraiment nakufi, tolinga oya vraiment bo sentiment ke sentiment ke Paul ekabwani, ezodiembela docteur na biso ya famille Rit mso anga otonga Rit. Koma mboka ezala nani, hein? Rit Tamba. Ok, ntango na ye tokiti na re, ngai diki na femme na ye, toando progresser 4 heures. Non, moni ya nini par rapport sur silite, ambiance est vidée, et puis ambiance esila ndeni, ambiance esilaka so boza fatigué, bokomi fatigué, tolar evide. So ambiance na biso ezalaki ya fatigue, mais bibende ezalaki nango. Et puis je nazo comprendre te eloni arrivaki epa na nga ke nakita place wana, parce que comme d'habitude je descends pas là-bas. Donc nakita vraiment, nazwi, nakomi na coin na nga mo, nakitaka, yebika te kopesa esuku wana mosusu bakomotrike yo. Donc nakomi na coin na nga wana pa, nakiti ta, nakita souvent wana. Quand naye okita wana, namoni deux garçons babimi, moko alingi apesa petit frère na nga mbote. O playboy ndeni ye mpe anga tya na se. Oh, yo depuis quand ntongo mobimbo otamboli, journée mobimbo, oyebi motu te, kaka erreur opesa mbote kaka boye, yo mpo opesa ye mpe mbamo. Esprit ezongi. Ntango esprit ezongi ye, déjà trop tard. Noko wana aviraki déjà moko mo abimi na nsima na nga. Oyo kuna abimisi lichette. Balobi eloko te. Te, tout même temps lichette ebimi, tocomprendre déjà ke kolona. Mais sikoyo balobi na bino eloko te, bazo agresse bino pourquoi? Biso bapesaka ata baraison. Rien du tout. Babandi soka te. Ntango babimisi lichette, nga nazongi nsima, na récupéré sac ya momine, na ligne yango na bandi oyebisa bango ye atozala calme. Nga avanda na avenue elandi, moto asala mobulu te, mpo toyebi biso nyonso bacongolais, moto aboma moninga mpe aza te. Leta na olobaka na otala oyo lokola masanga aza cameraman oyo azalaki kona nieti plan tan. Ntango abeti nga plan, nazongi sikoyo, natali ye. Donc ye mpe ntango natali, oyebi moto abeti elo mo bwana idée ke moto akoganga, nakolâcher sac, mpo but na bango ekoma, but na bango ekoma sac. Ako sac ezali rouge mpe ya mwasi. Bayebi ke biso bajo mpo kotisa déjà liboko na telefone, déjà eza mwa mpasi mpo tobunda. Ntango abeti, ntango natali ye na regard, natalelaki ye, asali un pas derrière, azongi. Nakomopusa na sikoyo, natuni: "Obeti nga lichette mpo nini?" Oyo wana kote kuna ndao zala na petit frère na nga le temps. Bino misato? Eh, tozalaki kaka misato, donc deux garçons na fille moko. Bango bazalaki quatre. J'avais vu tout le monde là. Quand je suis descendu, natali ntango tokiti, nakomi na coin avenue yango, namoni moto etelemi, namoni garçon mona moto ya moto. Donc nde omoni moto so baye otika moto na porte, bozela peut-être bafungola yo kota na jeune wana abanda oya vers biso na moko abime mopanzi. Donc bajouer rôle mo nde baoleka. Donc oyeba pe te ke babakuluna. Bango mpe bazongi 4. Nde bango mpe bazonga 4 heures pa benda bika na bango wana. Ta moko moko azali na mwa vide, nabeti mwa likofi. Ntango nakimisi la femme, petit frère na ngai bachoquer deux plans, telefone na ngai ekwei na mabe. Donc telefone na ngai, mpo ye moto azali nango, ngai azali na coupe coupe, nazali nango moyen natya babiloko eza te, moyen natya babiloko eza te. Na coupe nazalaki nango nyonso ekweyaki na porte-monnaie na ngai ezali pane. Ntango na récupéré ka sac nde yali na reculer, tokomi nga na bango. Donc bango baye okóma 3 contre nga. Petit frère na nga azalaki déjà te, sapusanaki nga. Sikoyo nazonga boye, nazongi su boye, nzela nayelaki, nabimi sikoyo na katikati ya macadam. Bango baoya sikoyo, balanda nga te. Nabimi sikoyo na katikati ya macadam nango, mobelela mpe choix ya te. Nabundi déjà, sac ezalaki wana. Eloko sikoyo nalingaki, eloko kaka naboyaki nga, nakozoka, nakosala to mais sac na mwa mwasi tozalaki, nazwa problème te. Oyebi, oyebi bakuluna na so babimi nde babimaki wana. Oyebi combien, tanga na mwana yolo, oyebi combien de mibali batika basi? Mobali matali boma kuluna bimi ba so démarrage, mwasi atikali moko. Nayebisa, donc adémarre, aotika mwasi ye moko. Mais nga, biso tobundi quand même, toprotéger mwasi oyo tozalaki na ye, toprotéger sac. En tout cas, Dieu est bon et grand. Te, mpona mbongo, tala dada, mpona mbongo te, parce que Donc à part batelefone bazwi? Bazwi rien du tout. Ndeti nga bayibi ngelo te. Mais téléphone na yo ekoyaki? Ex, ocomprendre façon nini naolobela? Telefone na ngai elaki eza epa nango, babotoli oyo telefone na ngai. Ex, babotoli nga. Te, babotoli yo te, babotoli eloko na yo pa moto. Est-ce que nga na perte te, mpo nga conscience eya carré ke bayibi nga te. Na nga problème na nga eza nde bazwaka eloko te, mpo na bisa bango déjà bozwa eloko te. Et puis bazwi eloko te. Soki telefone na ngai esalaki lombo, mais eza epa na nga te. Eza lokola okoti epa bavoisin, okutai nga wana, oyibi mpe telefone na ngai, naloba nini te? Bayibi nga tiombo chez les voisins. Ex, pas biso. Wana eza eleki no, voilà. Biso te. Donc ndenge omoni de ane ebendami épaule, papa papa pa mwa lichette bisa fo Rite Banza ta Rite Tamba, Rite Tamba nde docteur na ngai. Je lui paye trop cher. Azosenga cher. Aza à domicile, voilà encore de plus. Voilà, c'est Mati Kasongo. Je sais que cette émission fait énormément plaisir dans ma tourne sur Mati. Ils appellent la passe. Et puis, moto azotraite aza mondele. Ozwa tonga, ozwa tonga oyo baloba eza docile, calme. C'est comme si on ne te traite pas. So eza na bato mosusu akofente mpe so maladi. Tellement programme et émission. Nabela eza te po faut nabima patrouille. Namoni petit nanga Brad, namoni ekala moko na vie ekondima te, mais tellement oyoki ke bapapinga yalinga ozwa actualité. Ok, cope foire. Mati Kasongo, Mati Kasongo, tout ça déjà programme émission au par rapport à trophée namonaki. Ndenge nano expliquer bato oyo batalaki yo. Bafanatique na yo balingaka yo partout dans le monde entier, bato nyonso balandaka internet na bolingo nyonso, oexpliquer bango but ya trophée na yo ezalaki. But ya trophée, on était sélectionné par rapport à meilleur chroniqueur ya internet et puis na savoir-faire. Donc moi, je suis passé par rapport ya batali critères, tout le monde parle de moi et puis nasali ebele, internet ekomi monene mpo na nga. Donc babi, mais comment c'est possible, tout ce temps na basuccès nasala na makambo nasalaka, comment tout ce temps là ata motu moko arécompense te, barécompense yo te? Bon, j'étais surpris ces jours là babengi ngai, bayebisi ngai ke na nominé. Na ntango bakomba bato tozali na bango te, mais nazalaki nominé. Puis j'ai reçu mon trophée, donc ça m'a fait du bien. C'est la première fois dans ma vie. Nayebi une fois nazalaka nominé, mais na nini mwa poto tozalaka ngai, Laura Tendance, Paulin Mokendi, masa moko ya États-Unis, moto azwango masa moko ya États-Unis. Tozala au moins ba sept journalistes oyo tozalaka sélectionné, tozalaka nominé na nini wana. Donc première nomination na ngai yango wana. Biso ntango nakotanga na su Tracy Mbelenga aotala ngai na poto, ayebi nde makambo ezalaki quoi, nde makambo ezalaki, nde makambo ezalaki, ye nde ayebaka makambo yango ozala. Mais je suis content et puis ravi de recevoir ça. Bientôt là, vous allez voir ça. Vous avez accompagné na chroniqueur, vous avez qui moko? Non, la salle était pleine, la salle était pleine, la salle était pleine, il y avait beaucoup de gens. Il y avait dans la même soirée, on a fait rigoler Azwaki, Brator. Pas de musiciens, je parle de chroniqueurs. Des chroniqueurs, c'était seulement moi. Mais il y avait tant d'autres. Bah, chroniqueurs, M. Vandaki, na kata salle. Mais il y avait beaucoup de gens. Nga na kotala bato te, nga na ngai yebaka bato bayebi nga, oyo nayebi bango bazalaki te. Nayebi bango te te, nga nayebi bango te et puis na mpe porte parole na bango te. Eza na sens mabe te. Otangi, otangi Ferre Gola, est ce que oza porte parole ya Ferre? Naza porte parole ya Ferre, oui. Nakomi ka lelo. Olonga attaché de presse ya Fabregas? Nazala mpe ka attaché de presse ya Fabregas, mais moi je sais faire tout. Nasala nyonso à la fois, nasala nyonso à la fois. Yango omoni bamusicien balinganga mingi. Sikoyo bafanatique na yo, baconfrère na yo, baconsoeur na yo, ntango bamoni trophée na balobi no? Moi, je pensais, j'avais pensé que par rapport ya kozala honoreux na nini wana nde bato basepeli te, mosusu batrike nga je. Mais naye comprendre que na mokili oyo nazalaka, le temps que nga na oniata mabele, moto akotrika nga aza te, parce que jour mare na biso anda okende maternité, akendaka abattoir te. So akendaka abattoir là, c'est bon, anga bota ntaba mo boye, anga bota ngulu mo boye wana badame. Mais lokwa akendaka place oyo bamama top akendaka na yo, nabwaki mare na oke maternité. Oh, yo ozala yango oyanga noa takento. Donc mère na biso abota Mati Kasongo ya maman, ma maman Nicole Kasongo, Nicole Kasongo, que son âme repose en paix. Abota jo nga parce que ntango aboti nga, ntango abimisi nga, Nzambe aloba déjà mwana aza étoile. Oyo nyonso omeka ye abunga nga, so omeki nga fo bunga. Soki otali ma dada, toyebana okala, bato tu bameka nga, oyebi internet bakenda. Nayebi bato ya micro te. Oyebi bango, kosala semblant te. Nayebi ke mission Bato eza ya yo. tozala na bango Nayebi ke dimanche. mission eza ya yo, okoka no répondre Eh, te. nayebi pe te. Yo Oyebi bato pe ozala na te. bango Ok, dimanche, pas de bapesi yo problème. trophée. Oyebi bango te, bongo nga bato ya micro. Nazalaki aveugle. Kasi nga mpe nazalaka aveugle. Yo bozalaki aveugle. Ok, pas de problème. Matika Songa, papa Lopango, Matika Songa, tomoni dernièrement basélection, Fabregas apesaki bamusicien na ye baterrain, bamapangu, y compris yo. Toyebi ki na compte ya attaché de presse, parce que tout le Oh. jour, ouais, parce Nazalaka que attaché de poste ya Fabregas. Parce que bon. Répondre mpona combien? Ozalaka nani? Esther Pemba, boni Jojo Bola? Boni Lopango? Ouais, lupango eza carré. Tu es déjà babrique. Ma lupango eza carré, makambo te soki malamu malamu. Moni etandi yo nga na zwi, moni lupango, ntango tozolobana na bato baloba lupango, mais so ovandi boye, yo moko ovandi boye, bayebi soki Fabregas abi abandela, ozwaka livre parcelle, nayebi soki nabonanga nakozwa te. Poani? Eh, eza monene oyo mpona tonga yango lelo wana, soki na mina bando otonga yango na ndenge na ngai, teke fo studio. Babanda na obeti mwa hangar moko, oluki mo motu moko. Nakosuka mpe na ngar. Eza na commune? Eza na Nsele, na Nsele. Donc nakosuka mpe na, nakosuka na nini, na ngara pamba na kwei. Eza tellement monene, c'est 40 sur 40, donc eza vraiment monene te. Naotekela motu mo 20 déjà kala mingi te. Donc, moi, je dirais, je dis merci à Fabregas parce que a pensé encore de plus na nga, parce que ça fait longtemps que je suis avec lui. Ça fait longtemps qu'on a commencé. À mon avis, peut-être, eloko ako récompenser nga te na amitié. Tu vois, quand on dit l'amitié, nasisi nanga ko, quand on dit l'amitié, l'amitié eza makambo mosusu kozala na makambo ya mosala. Vraiment ye ezalaki vraiment donc amitié, tobandi na ye, toke na ye, tobandi, toke na ye, amonaki eloko akosala ngai ya bien yango wana te. Dado, oyebi naoseka na émission no mpo ani naosala mpe mwa bageste, mpo ani naosala bageste, parce que dada, ma ya miso no ekiti te. Ntango ma ya miso no ekiti te, seke Nzambe alingaki. Donc oyo lelo bato balobi, namoni la mama atie ngai, la mama publie nga, bato bakomi fort, bato mosusu balobi eza akenda olinga mwasa bato. Apo bayebi yo kala, bakanisaka yo na bavie ya kala, kala wana. Makambo ne kaka basi, tala nde bazokisa mpona mwasi, tala basali ye boye. Bato mosusu babi eza mpe lichette, ezalaka bongo te. Nabi vraiment, les Congolais, nous Oyo sommes eza méchants. Gillette. Toi méchant, depuis na banda carrière nanga, depuis nazala Matika Sango, esi nakosa asa esi nakosa déjà babiloko wana to ata mokongo na ngai natika vraiment boye torse ni bongo, vraiment ke bato bamona nzoto na ngai, nasala ngo nanu te. Nabela akuta ebele ebele, nabela na kota bahôpital, na mipubliaka te. Bongo sikoyo bato mosusu asali boye po asenga mbongo, naosenga mbongo so nami nasenga mbongo na bato, nasengaka mbongo bato peut-être bokommente wana, nayebi kutu mpe ata bino te, namona mpe bino te, mais ovandi noko, ozwi temps na yo ya kozwa machine no to telefone na yo, obeti nga désart. En tout cas, je regrette, je dirais, je regrette. Nalobi merci na bato to bakommente, je vous aime beaucoup, na baoyo mpe bandimi te, mais boyebaka Matika Songo peut-être asepelisaka o na eloko mwa moke à l'époque to émission moko. Matika Songo ayembaka, Matika Songo asalaka théâtre, Marie Misambo, Matika Songo asala boye, so osepela nango ata moke, vanda ma remercier Nzambe. Eloba te ce jour là ezalaki jour na ye te. Dada, oyebi, nayebi te eloko ya mokie bongo nasali yango te. Ntango osalami, ntango la bouche abwaki pa moto ya liboso, apela liboso ekoti na telefone ya Leticia, eza Omba, Omba Potongo abengi nga, mona yambi, ah, azwi panique, nayebisi ete calme, tout ça là, tout ça là wana. Après batraitement na ngai, deuxième appel, ntango ekata, yo okoti, yo ntango obenga, obenga ngai ti na butu, benga butu apo yo Jolicia ya Cleboa, bato babengaka trop wana, bato bamoni babengi me, nayebi ke bato ebele bamoni, bavandi na bango, basi eza mpe bamosusu mpe oyo babengi bango mpe bayebisi bango, mais bavandi kaka. Donc nayo comprendre que naza bon, no nde bato baza na nga, balanda nga mpo na intérêt mo oyo bango mo bayebi. Kana olobela Eza na banani? sisa, eza na sisa. Bato balanda ngai, peut-être balanda nga mpo na intérêt mo bo oyo bango bayebeli, mais moi, nde Nzambe asala nga nde naza boye. Natambola na bapeti na nga brade, baza wana, bayebi nde na fonctionnaka, oyebi nde na fonctionnaka. Donc moi, si y en a, il y en a, si y en a pas, il y en a pas. Mais na nasepeli quand même, bato babengi nga, bato bazalaki na ngai, bato baleli na nga mpe dada, tosali bablague. Mais na biso machete oyo ebanda opapama wana, nayebisa yo, nakomai lokwa niama. C'est comme si j'étais pas là, mon esprit était ailleurs. Donc je me défendais na eloko oyo cause na yo, na yo oyoka na yo na satana nango te, na yo oyoka pasi après. Et puis na miyeba eteke nazoki bato nde ntango babimi nga, naloba nalata ka t-shirt ya pembe, nalati coupe lipapo oyo kaka nde bato babi oza mwa makila mo nabimisi bo nde na yo mona pa kaka nde ozomona bafoto baolakisa wana. En tout cas, ngai na okosa ndenge nini, bato bakanisa lokola toseki na yo, babi eza lokuta, rien du tout. Lelo babiloko ezwaki zwaki, moni ya nayebi te soki emonana. Omonana mpo bato bakanisa lokola nalati nini, naokosa komoni. Oyo boye batongi obi te, ezokauka. Ezokauka mpo Rite azosala yango, abetanga tonga, comprendre place ozongi okóma wana. Déjà, soki olandeli ngai na internet, naluka problème te mpona kóma moma place yango okóma. Ngai na internet naluka problème te. Basala, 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 basala. Zelanga na tuna yo, oyebi mpo ninga ninga tuna bongo. Tozongi na affaire ya Karine Mokonzi na Fabregas. Fabregas abenda moto par rapport ya eloko moko aloba, bomoto ya sika, acréa bomoto ya sika, alobelelaka, esala bapolémique nde ekosala na bamusicien mpe na bachroniqueur, basala mpe baanalyse ya makambo wana. Ma Karine asalaki mpe kobenda moto te, oyo ye moko aloba soki kobenda moto te to ndenge nini te, a voulu juste kozala en paix na bato nyonso. Yo ozalaka na Fabregas, mais c'est comme si Fabregas na Karine babenda moto te, parce que dernièrement naotomona Karine apublie mpe na Facebook ne épave kobanda nga lisusu te, alecte bachinois mpo tour oyo na oloba mabe ata bamelinga mbongo eya na page ya Karine Mokonzi. Mais yo osali émission, bato bayebaka ke yo na Karine boka na baproblème, bosololaka lisusu te, surtout ke oza na Fabregas, bozalaka na babon terme, mais moi tiraillement kaka nde ezala na internet esalaki bozalaka lisusu mpenza te ndenge bozalaka liboso. Et après oyo osala émission odéfendre Karine, qu'est-ce qui a fait que odéfendre Karine, tandis que Karine na Fabregas nanu bazongi ndenge bazalaka te, malgré bomoto ya sika oyo ekotaki epa Fabregas, malgré kobenda ndeti oyo abendaki mpo na Fally? On a vu na Facebook na ye affiché Fally, tomoni mpe bavideo oyo Kofi, malgré basite esalama, Kofi azalaki kuna, basali bavideo, basali baémission, et puis nde toloba boye baya na studio. Mais toi, tu as fait quand même un effort ya kodéfendre, ya kodéfendre, okobosana te. Nakomi nini de place na répondre kaka ye ye. Bon, na répondre place ya nini, ya que na nabendi koni na te, na répondre na place obi Karine akomi épave. Épave eza nzembo ebimi, eza nzembo ebimi lelo, eza slogan na bato tu. Soki aetili, nazo répondre kasi eza nzembo ya Fabregas. Zela dada, épave eza nzembo ya Fabregas, eza lelo slogan oyo eza epa bato tu. Ata bovandi, bomoni ya olinga mwasi, ya pe tyango tala te, memo ozanga mamba olinga wana, omona épave apamba ata kitoko te, eza slogan. Soki atie épave kobanda nga te, engo elakisa nini kalobi na Fabregas? Sikoyo ndeti yo, soki motu journaliste moko, chroniqueur moko abimi elongi ya babebe, en faisant référence à qui? Te, référence te, nga kasi natuni yo te, chroniqueur moko abimi lelo. Différent oyo olobi na moto akomi na moto oyo abimi lelo. Nga soki moto abimi lelo, napesa nani, natika, nalongolaka nkombo elongi ya babebe, napesaka yango Jansi Luonda, na baptisé en pleine émission. Naloba ne à partir lelo nga natikali Matika Songo tuko, napesa ye lelo okomi elongi ya babebe, na baptisa ye bongo, et puis natika yango. Mais namoni azosalela yango te, na récupéré te. Ntango yo obenga elongi ya babebe, nazwi kaka. Nalobi nde elongi ya babebe ebengama lisusu te. Nazopesa yango siko brad. Donc omoni moto soko atie épave. Eza ye carrément so obi nga na ye que tobomani moto. Mais dans tout ce qu'on cherche dans la vie, eza royaume du cieux, ya bokonzi ya likolo. Oyo ya biso internet eza buzz, mais elingi koloba te alalaki na bangulu, akendaki bo, aliaki biloko ya bangulu, babenganaki, akomaki boyi, ye akomaki bonne. Mais atali, abi: "Mon père aza makambo ebele, papa na ngai aza na nyonso, pourquoi nazolala boye? Nakende nasenga pardon." Nayebaka Bible comprendre. Aye, asengi pardon. Tobongo Dada International na ye asenga. Te, nazoka nde maloba oyo ozoloba, nazaka na nsima maloba. Asengi pardon, tobongisi. Et puis ngai na ye tobebana mpe te. Bref, donc disons, mpona loba vérité, ngai na ye tobebana te. Eza ke ye abanda kosala badélire na ye contre père na ye. Ngai nazwaki kaka na garder silence. E bato bakobundelanga. Bible ebai: "Garder silence." Ele nani? Ah, et l'Éternel vous bundera. Comprendre? L'Éternel combattra pour vous. Voilà, oyo olobi wana. Comprendre? Nga na garder mo baverset mosusu ezala mpe kilombo ha esali oyi. Donc ocomprendre, ngai eyi osala ke na ye kosala mwa système, mais je le mets bien. Aza mwana azolongola fierté nanga. Fabrice aye na opération mope benda nkoni, tobendi ko tokozala na kanda ti wapi? Na kanda yango tozokotisa kombe. Mpo nga naloba nde naloba boye: mikolo oyo alingi nasala ne polémique, faut tosala polémique lokola Wera na JB. Cela veut dire ke tosala polémique mpona kokotisa bibende. Tosala polémique te mpo nga na continue tambolaka kaka makolo, nasotaka mire awa. Merveille ayokaka nga nde nasotaka mire. Donc faut nakóma boye na ye na gare na bete pom pom pom, Merveille abi: "C'est tonton Mati qui arrive, il faut ouvrir la porte." Carré wana, polémique efuti yo, polémique ezofuta te sikoyo. Donc moi, j'ai pas un problème avec Mokondi. C'est ma fille, c'est ma soeur congolaise. Donc carré quoi. Fabregas amasa na nga, amutu na nga, aza na une partie de moi. Tu vois, quand tu me divises comme ça, partie oyo eza maestro, partie oyo eza Mati. Nga so okati makila na nga bema Fabregas ye moko mpe. So bakati Fabregas kuna na bimi kasongo. So bakati koto oyo otangi nani? So bakati su makila na nga, deuxième couche, leki na nga. Voilà. Chéri Grâce Lubamba Mombutu Gaga, babota biso mibale. Yo oza couche m 00000 te, voisine na biso moto azoloba. Voilà, Matika Songo. Wumela grand prêtre, grand prêtre voisine, ai. Matika Songo, yo change te, hein? Eh, letisa kuya moto azotyanga bani. Mbongo moyo. Vraiment, comme déjà la souka, chaîne ouais. Évolue bien. Ouais, carré, voilà, nazonga nazonga sur vraiment la question. Non, chaîne évolue très bien, nazalaka monétisé, je suis calme. Naza na Clarisse Witch, aza wana kota yanga bavideo, Leticia Kuya, naza na bato ebele. A ngai nakoso te, towana mwa mwasi mona lopango rit depuis kaka lingana na moto asinel bakabwana John akoma okata biso courant nde alingi. Mais obaki aza infirmière na Oui, azalaka mobali depuis kaka bakoma kozenga biso, zenga loketo, azenga loketo riti. Toza bandeko no babongisaka kaka. Napesi Samuela, mwana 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 mama Leticia Samuela, napesi. Donc site nanga ezo évolue bien, makambo to eza carré. Napesi R9, Air Love, Air Love. Nga sikoyo mpe nalinga R9, Air Love, moto na nga akati te mikolo na tourne théâtre te. Bacamarade na ngai babenga te, benga ngai oyebi bien ngai ajoua rôle nyonso. Voilà, c'est Matika. Na makambo to oyebi, et surtout so olingi rôle na ngai esimba bien, dio ne ngambe. Nayebi bino. So olingi dio, so olingi obakisa su trio limbondo, ah, yo moyebi wana wana carré bato. Give Moke derrière la caméra. Merci à Dieu Mundirba. Merci beaucoup à Moïse Nzanza. Zela na Tikelo Miko. Bon, balinga ba ya basuka te quoi. Nabwaki Jojo Bola na Isha, nabwaki Mary Mbate, Picho Pacho Sotali Konko na Norvège, nabwaki bato tout oyo balingaka Matika Songo, nabwaki Jani. Biditu. Buditu. Gianni Biditu. Biditu na Buditu. Buditu, Gianni Biditu de la part de R9. R-Love. R9. Voilà, tout ça. L'article dépend de celui qui l'emploie. Et le nom en m'appelant de celui qui l'appelle. Bon, love, nani, nani, article. Oui. Napesi Gianni Love. Eh, Buditu, napesi Gianni Buditu mbote. Love. Love na suka kaka na nef susu donc so eza te. Napesi bino nyonso bolingaka nga mbote. Napesi ya ma petite sœur et son bébé chéri. Napesi petite sœur na nga na mobali na ye, Grâce Lubamba, Grâce Lubamba na Henrique. Napesi Dan Ngoi, nabwaki Leticia Kuya, motema ya 1 1 1, voisine Wumela Kafu Carré, Babi Mère Plafond, là où repose le cœur de nani, ah, Kindengo. Donc na bino ti bolinganga, Patrick Ngambe, mon ami personnel, Mary Mbate, Jimmy Achoki, Lionel Achoki, Brad Business, Monsieur le Noir. Naobwaka bino na bapatron na bino ti na vira oyo déjà nalongola na mosala. Donc bino ti bolingaka nga, en tout cas je vous love beaucoup, quoi. Ok, merci beaucoup. On se retrouve très prochainement avec un autre numéro. Dada, eloko ya suka na oloba, les bâtisseurs de la presse esi na boma Esther Pemba, eloko ya suka na oloba, boyebisa Jojo Bola boye, mwana wana ya mwasi Jojo Bola, mwana wana mwasi azongela mobali na me ya Snel. Tozwaka kura kura ekomi malamu ebebi awa barito baza lokola bandoki. Vraiment, merci beaucoup à Gianni Budila Buditu. Va nzambe nanga oyo erlova nga asalisanga ni Gianni Buditu, solola nanga moko mpo libanga efandaka bien, ekomi ya kotangisaka nga boye na mosika nango te. Merci à Give Moke, on se retrouve très prochainement. Restez toujours abonnés, abonnez-vous massivement sur Dada International TV. Merci à Eva Lanova en direct de Captain. Merci à Ochangesaka, Mehdi, à Myriange Dédé Langesaka et pourquoi pas à Emmanuel. Merci beaucoup à ma grande famille. Joyeux anniversaire, bientôt, bientôt l'anniversaire de mon fils Anthony Salama, l'homme le plus beau du monde. Anthony Thérèse Akile, c'est Nathalie Capitao, hein, Karine Manessa, Karine Manessa en direct de London. Pourquoi pas Angèle, Angelou Central, à Kasongo. Merci beaucoup. Ah, merci beaucoup.